Babi ba gros bisous na bino donc partout dans le monde oyo émission na bino. Mambi la belle pa betaki petit à quartier alataki mwa genre. Nayemba fimbo bakanja omona mutu. Namona rien. Omona nayemba dukuduku omona mutu. Namona rien. Nabeta générique omona mutu abineli nga. Eloko te. Mama Tshala Mwana aza motema malamu, aza motema malamu. Sikoyo na miroir nasangisi babulo wana to na kati ya miroir evandi. Fally, Ferre, ta ya Wera. Mufiti olingaka nini? Nga nakola na nga yuma. Mufiti olingaka nini? Na kaka tonga ya na liboko. Olingaka pena nini penza? Mufiti olingaka nini? Baye balobaka ke bolingo ezalaka te. Oye kwelinga lelo eza nini? Nakutani no motema na nge bouger. Mufiti olingaka nini? Mon amour, tu es dans mon cœur. Ah, tu es tout ce que je rêve. Olingaka pena nini penza? Mufiti olingaka nini? Aza na ye mulelema o. Botele ça va, aza ne mulelema o. Alenga mbongo nakanaki kobala yanga mbongo zibotoboli sentiment ngo pe nayoki te bizu nazwaki na compte ya bonjour. Nini? Fiata. Boza maboma ye e na boy. Fiata yanga na mobali oyo ti sima tombo. Sima tombo, sima tombo. Zwanga bien, zwanga bien, votre émission de nayebisaka bino masolo kati balobi favela sa muchacha la dose souriante de caliente po toseka kumeda de l'art neti kaka nde balobaka comédie de la rime neti na film sikoyo Times Square masolo kati balobi sauce à la pulanganda chaud dedans chaud dehors babi chaud ekomi partout mais oh Paris ici c'est Paris mais nanana ni sikoyo mais j'ai 30 mais j'ai 30 mais j'ai 30 napesi no ba mbote ya Paris. Merci beaucoup Papa Rolf, merci beaucoup à Parisienne, ba Parisiens, ba Européens nyonso. Bon nayebi ki eka na Europe tini bolanda biso Amérique partout Asie Congo Afrique mobimba ba gros bisous na bino. Babi ba gros bisous na bino donc partout dans le monde oyo émission na bino. En tout cas biso tona plaisir lelo ya oyamba yo toyebi ke MG 30 aza pena awa na kati ya mikili. Mais comme eza pas première fois mais première fois ya yo indépendante. Na nga pena profiter mbamo na tuna MG 30 kombo wana MG 30. MG wana ezaka nani? Ezaka nani? Marie-Josée. Ah. Marie-Josée, comment on a Marie-Josée? Marie-Josée. Akataka MJ 30, babakisi de Master Voice. Ah ouais. Mais ce que 30 ans, ezali nini? 30 ans d'âge, 30 ans d'expérience, Non, ezali 30 ans ya Mamu National, c'est quand nazalaki. 30 ans ya Mamu National. Donc ouais, ezalaki 30 ans, linga nga pena sala 30 ans na continuer quoi. Donc yango alobaki non, le roi koti er nga na fêter 30 ans na ngai. Il peut faire 30 ans. Mais au soleil na 3 ans. Non, 3 ans te, sali ba, ba, na sali 6 ans. Ah, 6 6 ans. ans, donc c'est na 7e année nde. Masole pesi mwa Okoprendre buru yeke. Voilà. Mais j'ai 30. Na senti oyebi ke ngai mo sali nga bien potalaka kumeda de l'art. Momi loko mais j'ai 30, o senti liberté danger tozo bete mission pe nozo senti favelas. Oh, netika bakanga kanga eza te. Na bien liberté ngo esalo ndeni po yo na moni po fioto pe non dire liberté kaka. Nanga linga liberté. Nanga ba kaka te. Kaka ngo ya nini yango? Liberté yango kami te ba ozwa miroir. Pour ba comprendre mais faut komitala bien. Donc fara fara na Fara, miroir. fara na miroir. Donc miroir ko sala nango mutu te. So lati lipapa, bayebi ko lati lipapa. So lati nini boye? Donc mikolo batonga, batonga. Ouais, ouais, système à Paris, ye meche 30, abina kaka batonga mikolo était bandi. Donc mingi kolobela te. Na bien meche 30 elo na nga na yeba. Natala na video moko boye, namona oloba mama ya bino akufaki avant, atikaki mwa moke. Excuse ngai ya. Non, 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 c'est pas grave, eza histoire. Te, ouais, excuse ngai parce que moni okotala makambo ya. Non, mais bon, baquestion eza ya yo ti, mosala yango wana. Sikoyo ntango nateyaki eloko wana, nabi: ah, mais mwana mwasi oyo namoni on dirait. Loba na. Baquestion otunaka, baquestion ekokana te, ekokana te na okotuna baquestion moko ya yo moko. Yango nazalaka toujours, soki ntango obenganga tosala émission, na me prépara na bi: ah, pa parole, Nzambe na ngai. Mais naza très honoré lelo. Ya solo. Ya ozala na tige oyo ya bana Paris, micro oyo. Donc zwanga bien, pa parole, kaka ndenge ezalaka. Donc naza très honoré, quoi. Et puis na bilili, Ranger Smith. Ranger Smith. Mundendele, mundendele nga bana ba Ranger Smith. Arrête de parler comme les blédards. Oh, Ranger Smith. Smith. Ranger, nabongisa eloko. Ranger Smith. Histoire bablédard wana, tosola yango tout à l'heure. Masolo bablédard eyebanaka kaka na balangage oyo Ranger Smith. Oh, te, Ranger Smith. Donc wana de Mputu. Sikoyo Ranger Smith na bilili oyo, pourquoi natunaki eloko wana? Parce que mwa bandakala na otalatala yo na ndenge ya parcours, nazomona neti oza bato babaka neti comment, olingi affection mingi, olingi bapeso affection ebele. Bafi ye alingaka babondela ye. Yango natunaki eloko wana na bi ezalaka manque ya affection, mpo le mosusu mare azalaka, le mosusu osemoli mo ozwa fesse, po mare obetoka mwa fesse. Siko le mosusu eloko wana, est ce que esala ozala manque affection? Ben, disons un peu oui, mais en tout cas, nde na komi na mokolo ya lelo boye, nazalaka déjà comblé. Po soki otali pembeni boye, mwa aza, soki otali pembeni boye, pa paroles, opusani mwa mosika boye, papa Natalia, osala mwa boye. Donc bato baza ebele oyo baremplaça bakarine Katesa, bazali bayaya, bazali bato baza ebele, bamarine Kasanga, bato tout. Donc public na ngai olingaka nga, basi bacombla vide wana. C'est vrai que ma mère est partie, j'avais 7 ans. Bon, ezalaki bon, ah, na heure wana je comprenais pas encore. Non, naomona donc gravité nango ezalaki makasi mpena te. Ntango nakomi okola, nakoli, namoni mpena bamama mosusu na bana na bango, bana mosusu na bamama na bango. J'ai ma mère, ma mère a fait ceci, ma mère a dit cela. Ça fait mal, ça fait mal. Mais en tout cas, mon père que j'adore beaucoup, papa Mbouyi, il était là pour moi. Je l'aime trop, papa. Et mes sœurs, mes frères, batika nga te. Mon père était toujours là. Ko supporter ma caprice na ngai, kolambela ngai. Vraiment, donc il était là avec moi. Yango fallait que vraiment nakola bien. Quand même, dans mon éducation a bien. Et vraiment, papa, je t'aime beaucoup et merci beaucoup. Na bato nyonso basoutenir ngai. Bayaya basi, bayaya mibali, Lili Emel, Madou Machuda, hein, tout le monde, bato nyonso balingaka nga, quoi. Donc ona atangi na atangi te, toza ensemble ya Nicole Kikeki, batutu bagrâce ya Masikini, baprincesse Mutono, bato nyonso, badominique Mas, batrésor Mopao, bato nyonso. Donc oyo bozali bamelka tesa, basefo Mayenga, balie moniongo, bango nyonso bazalaka na nga. Pa paroles, toujours obengaka nga na kuzu conseil ya nyama. Nayebi te so bato nyonso babénéficia bongo. Yango nayebisaka bino keko MJ30 Master Voice ezaka ngai, etikalaka ngai na ndenge na ngai na bapa paroles na ngai. Donc voilà. Na sentir MJ30 nde babi Master Voice, makambo ebele bakombwa mikolo oyo. Sikoyo na sentir mpenza ke papa Mbuyi agataki yo na ndenge moko ya exagération, mpo ndenge otie sete kota papa Mbuyi, na sentir ke akomblaki bavide ebele. Mais sikoyo yango te mutu epesa yo sikoyo neti soka mutu azwi yo na mwa, mpo bulo bulo ezalaka mwa difficile, parce que natali okende Quartier Latin, bobeti mama na album, mpo yo yemba na kati ya album wana oyo ya liboso wana ya bor ezanga nkombo, yango wana te, bor ezanga nkombo, oyemba. Mais ntango ka bor ebima, oyo koto ovie na biso kinga aza loba bamushuta kishondo, oshuta album kishondo ke na yo otiki no mpenza kaka. Donc bapanzi fulu, bafumi, baweli sukali. Donc nzungu apondo anyarkos ou bien nini. Donc sikoyo wana eza bani bakanda wana sikoyo oyo papa Mbuyi aza kolinga te ke kobete te, omoni ye. Non, baconseil te, baconseil omoni. Kolengela trop yango wana sikoyo. Akolaka, apona nzela neti. Siko nzungu wana obeta football mbangu ndenge wana. Non, non. Bato bazwango na compte ya caprice. Bon, omoni ke masolo wana mpe nde ya mo boye, nga na mpo olobela yango te. Mpo bawanganaka na bango, andima yango, awanganaka na ye. Donc voilà, mosala na ye, aza na ye na rien à prouver. C'est mon papa, papa Koffi Olomide, que je respecte beaucoup. Asala mosala ne bien. Bon, yango nalinganaka mpe koloba yango mpe te. Ah, donc nga akanisaki neti kote kaka caprice yango wana. Siko ntango na omona oshite sikoyo. Non. Kote Eza na baraison mosusu. Bon, ça c'est la télé. Donc wana totika yango mpe biso toluka kota caprice, toluka kaka kota caprice. Non, caprice, c'est vrai que caprice na ngai eza na mosala te quand même. Ah, na mosala ezalaka te. Caprice na ngai eza mpona bato oyo bazalaka na ngai, oyo bayebi ngai, oyo bazala na ngai. Bon. Caprice na mosala te. Sikoyo place ntango okepa mama Tshala, tosanti mpenza ke mama Tshala susu ayambi yo mpenza na ndenge moko mpenza ke Voilà. Fio lokaka kota mama wana, tomoni kuna bolingo azangaki wana ya bamama, ozwi yango mpenza, bapesi yo. Mais na suka tomoni mpenza mare abimi, mare aolela: "Nalembi mwana omeshe bo atikanga kaka na mutu na ngai, ye akesala kaka babiloko te mpo naokoka su te ngai." Oh, donc fille oyo nango nazalaka capricieuse kota mama susu alelisi mama. Donc on dirait caprice susu kaka. Po Non. ndenge bokabwanela, on dirait caprice kaka. Ezali caprice te? Te, caprice te. Eza kaka que bon, jusque là nayebi na horizon te, mais mambo lobi wana ya kocombler mpena bavide, mamu national, grand prêtre mare acombler yango. Oyebi ke mamu national aza motema malamu. Motema malamu. Omi soki osalisa mutu na vie, salisa ye na ndenge ya bien. Opesi ye nzembo, zala mwa leka, osali boye, ezala mwa normal. Nayemba fimbo bakanja, omona mutu? Namona rien. Omona nayemba dukuduku, omona mutu? Namona rien. Nabeta générique, omona mutu abinelinga? Eloko te. Mama Tshala Mwana aza motema malamu. Nasukisi na likambo wana na micro oyo ya zwanga bien pa paroles. Mutu mosusu akoya nsima wana, aleka na interview na oloba likambo wana susu te, parce que bolingo eza bolingo, ezalaka na motema. Soki faut toloba, toloba tie yo okoma lokuta. C'est pour nga C'est ma nga mère. plus na côté caprice. C'est ma mère, c'est ma maman. Elle est beaucoup pour moi, elle a fait beaucoup pour moi, elle a été pour beaucoup. Alors, elle le restera. Donc sûr. voilà. Bakapusa la fane sala yango ye po ye tala kaka mère. Mais sikoyo na bia oyebi jour nazwa nouvelle ya MG30, bakabwani na mama Tshala, ezali kaka na ota ya TV, namoni kaka babengi na telefone pampan, baannonce annonce yango. Après namoni confrère na ngai nati lokole abengi yo, ozwi telefone mpo ozoleka en direct. Biso mpe totala en direct, yo mpo ozoleka en direct malgré bamputu ebele. Fabrice Mola ayebi makambo na oloba mpo ye azalaka na nord, biso tozwango na bango en direct. Mais nayoka yo ntango babenga yo, nayoka neti motema no ndenge olobaka dukuka dukuduku. Donc on dirait ozwaki yango nano, ezalaki surprise? Est ce que oyebaki yango ke koya bongo? Ozalaki déjà au courant? Est ce que ezalaki scénario? Mpo tomonaki yango mwa brutal, nayebi te. Mais yo mo moto fe likambo yango ezalaki na ndeni, explique na choc wana, mpo na telefone na TV nde tozotala, nga nasantaki choc. Est ce que ezalaki vraiment choc ou bien ezalaki nango kaka commedia dell'arte? Oyebi, choc ezalaki parce que okabwana moto olingaka mingi, ezala mpasi. Mais tokabwana mpe te. Omoni miroir, banzembo wana kati eza na 14 titres, ebandeli donc na alpha na omega nango. So oyoki yango, ozala déçu te. Nabandi mpenza masolo ndenge ezalaka. Donc naloba miroir eza reflet ya MJ30. Masolo yango na ya alpha omega. Eza, oui, alpha omega. Donc alpha nango na omega nango, so obandi oyoka yango, nga moto na oyoka yango, ba IBF bayoki, bamelka te, sa bayoki nyonso bayoki. Ntango nga mona oyoka yango, naoyoka bafrisson. Na nazala fan ya nzembo bongo, ya banzembo bongo te. Mais je dis, bato nyonso oyo bayoka miroir, baotala miroir, bakomitala na kitalatala ya MJ30, bakosomba yango, oyo bakomona yango, bazala déçu te. Donc aza bacomprendre mpena ke non, album wana eyosoigne bapota. Osololi tu na kati. Eyosoigne bapota, maka mutu eya na kati miroir. Mais soki oyebi bino basi, ntango boyembaka banzembo, oyokaka mwa jeton, mwa mbwakela ezangaka te na kati. Siko ntango yo olobi ke miroir wana, ntango bato bakoyoka yango, bakose retrouver na alpha e omega. Siko leo bakobanda oyo akize omege kote oyo tomoni neti otie mutu wana mosapi na lisu. Natalaka interview ya papa Lwambo Make, babimbwakela eza kofinga te, eza kotia motu na linema. Oyebiki nga mpe nayeba yango te. Tala sikoyo bakomi apprendre ngai mbwakela eza nango kofinga te. Kozongisa motu, kotya motu na alignement. Donc kumena de l'art ya zwanga mpe ezosignale bino ke na miroir bambwakela ekotya bato. Mbwakela eza te. Eza baalignement. Eza baadage. Baadage. Maloba oyo ekotya motu na alignement. Na alignement, vraiment na alignement. Mais nabia ntango namoni Alpha Omega nabi bona mikotela nano na kati ya naza ata bakota ba kota ba Alpha kuna, kaka kota ba Alpha kuna, nakoma nano Omega te. Ntango ozali mwa moke, yo master no mpena bobetani banzango neti ka ndenge ha Nathalie Kalonji. Oyo bobetani mpenza banzango, mutu no mona kodevelope na ndenge idéologie ya favelas ezali nani? Nathalie Kalonji, Natasha Mbombo Matindikila, Grâce ya Masikini, Paulette Panu, misu bakufa mpe na baame na bango, base ba Louise, voilà, ba Nancy, Nathalie Kalonji. Bobenganaka na bango ti lelo? Tobenganaka, tosololaka bien, bango so bien. Nathalie aza mwasi ya Bill Clinton lelo, avandi na ndako ma bonheur. Natasha Mbombo aza toujours na Lingwala, aza wana. Baya nanga bazali basimoli makala moto, baretie Kasongo, bazali bayebi makambo wana naoloba. Donc bamasa nango nasaka na bango, bango wana. Bosiko, excuse nga, nanga natunu, nayebi ke na ndule na biso ezalaka mwa brita brita mo neti natanga kombo Fabrice Mola mystique, mais ona master no moko oyo bato tu bayebi, mpo nga na ngai nayeba so ozalaki na bamaster mosusu, mais oyo biso tu mokili bato oyebi master na yo ndenge ebima ke master na yo ezalaka Cindy Leker oyo bozala na ye mpenza bodevelopa. Mais nayebi ke lelo oyo ekóma neti kaka système ya barusse na Ukraine, on dirait kaka neti Kinshasa Braza. Mais pire mutu na yo siko nayeba sentiment na yo, parce que ntango mosusu mpe borevaka na ye, tokobeta bandule, tokoyemba boye. Obetaka masolo album na nga, nga nini, nanga kosolola makambo ya bato te. Bosolola biso, sala biso ata vocal ya miroir, sala biso ata vocal ya miroir comme Planète nini omemi ngai kokoka bwende, nazo comprendre te. Okomi singa wagon, yo moto ya train, partout okokumba ngai nakokende. Près de toi eza bonheur, eza la vie, mosika na yo calvaire. Nazokoka te lisusu kozanga yo ata na ngonga moko e. Mindele baleli ndenge obeteli bango mwa luketu. Mais j'ai 30 na bien, mais j'ai eloko mosusu na remarkaka, danse ki leader. Namoni okomobeta yango kamaka baleader, mais bato tu bayebaki ndenge outa bakote neti mare tiala ndenge abinela bato bayebaki non. Mais j'ai 30, abando bukela biso bapodium mpenza ke non, loketo. Donc oh, sikoyo danse, sikoyo komona oni danse ezali. Mais j'ai 30 hein, bosentir hein? Master Voice, danse eyali, danse eyali ki leader wana. Donc tete ono orumbaka leader so ndeni badanse ezali. Temps pour tout, c'est vrai que koyemba ezalaki na temps ya koyemba, naza koyemba, koyemba album na nga, natiaki pause na mambo danse. Ah ouais. Sikoyo mosala ya koyemba esili, nakoti mambo danse, baclip, makambo nyonso carré. Wana nde soki esama. Kaka nde balingaka. Yango mpe na profite na tuna yo, album na biso wana miroir, tokomi wapi? Mpo oumeli mpe deya na poto. Tosilisi album, esili nie. Bovide. Album esili, tout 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 esili. Donc carré, tozalaki na papa Natalia, tozwi master, makambo tout. Donc album carré esili, fin mai début juin bozwa miroir. Bon, mutu moko boye nakoloba mutu na nga, me na question na ye nakobenge mofiti, mofiti moko atuni question ya bio, tuna na mege 30 aosala nini awa, ayeluka doki album eza nini, azoluka doki ese mege 30 aluka doki ou bien mege 30 aye nini akopema? Faut otuna na mofiti wana, alingaka nini, olingaka mena nini mpenza? Mofiti, olingaka nini? Bato bamonaka ngai te, bakanika te, sa basimbaka ngai te, bazala na ngai te. Nafai na kini, bomoni nga mpe trop. Nayebo nasisa mosala bopesa ngai, nga komwana mosala na bino. Badoki banini banini euti nango wapi? Ah, mofiti. Zwanga bien, zwanga bien masolo kati na bi Mitterrand Champagne, motema humanitaire to wana mege 30 Rochelet Boya na ba Bruxelles wana mege 30 yeyo babulo esili administrativement, eza kotambola mpe kitoko. Donc botungisa ye te, mituna ebelebele, bozela nde Miroir, album na bino oyo. Loba na ngani naza boye, bato ebele ba o mais j'ai 30 blédard, je suis blédard, moi je suis blédard. Explique na bato moko boye kutu mpe nomona bato mpe ya kati, mais atraité de blédard, likambo eza nango te. Nga na blédard na mpe ya bato poto babenga bino wana. Babengaka Balascar wana, bamola ti bafabrice Mola, bano baza na babulletin sepa, balascar babenga bango bakombo ebele. O blédard kinois boye na boye, mais bayaka mpe na kini, mais esala nango eloko te. Ngai awa mosala nayaki, mosala na nga soki esili, na présente yango bino bato ya Lola, ayebi bango Lola. Lola Belgique. Bato ya Lola bomoni alenga na kiti na nga na bled so bled, eh? Bled go, ouais, Na ouais. kiti na bled mpe bamoni mpe mosala na nga, na continue kaka kosala mosala na nga. Bofinga, boloba, bosala nyonso, esala nango mpe eloko te. MJ30, Nzambe apesanga da mongongo, apesanga mosala, public mpe epesanga mosala. Je suis votre humble servante, servi, eh? Donc naza servante na bino, na kosala toujours mosala oyo bopesanga jusqu'à la fin, jusqu'à non, ntina dernier souffle na nga, na kosala yango toujours mpona kosepelisa bino. Roger Smith, masola kati yo moyebi kaka, tokomi na biso mpe na suka. MJ30, okoyebisa bato tu otiki na Kini, bato na yo ya mitema oyo baozela yo ndenge mosala mpe esili awa, na bato ya poto, opesa bango badernier mot, puis bato baozela surtout na Kini, obombeli bango nini, makambo nini oyela bango, bazela nini? Nabombeli bango Miroir, kala mingi te kobima e. Nakozonga mboka na ngai, mboka na ngai Kongo, mboka na ngai Kisasa e. Awa nayaki mosala, mosala yango mpe esili. Bino nyonso bokosepela, Miroir akala mingi te kobima. MJ30 Master Voice alela bino fu, naloba bino fort, nakolingaka bino kaka hi. Ah, nalela bino makasi. MJ30 ye yo, mingi ya koloba te, ezalaki kaka zwanga bien votre émission nde tolobaka. Ouais, vas-y, nde tondo loba date, masola kati. Donc Ranger Smith, mais MJ30, toyebisa biso mpe date album ebima te, malgré tongi toleka. Soki oyebisa bato tu baolanda biso, Miroir aka Miroir. Miroir ezobimaka mingi te, bato oyela fioto. Clip moko esepelisaka bango déjà, donc kala mingi te basepela, fin mai, début juin. Donc ngai asi nasali mosala na nga koyemba, donc bato sikoyo esike makambo ya bato ya production, bato nyonso oyo bazala na nga wana, oyo basimbaka, batiaka bakoni, babakisaka bapétrole, banini, pour que makambo ebima bien. Donc merci beaucoup na Elbito Coiffure, merci beaucoup na restaurant La Détente chez Mère Vouvou, merci beaucoup à Melka Tessa, merci beaucoup à Sinfo Maenga, Kovo Mangenda, merci beaucoup à Dino Image. Merci à tout le monde, à tout le monde, à tout le monde. Cornélie Malongi, Mamadou Machuda, Lily Emel, Maï Maïmona, Dominique Mass, Matoutou na Paris awa. Merci beaucoup à toi, Papa Rolls. Ranger Smith, merci beaucoup IBS. Merci beaucoup. Merci beaucoup na tonton. Merci. Merci à Nabatou nyonso. Merci beaucoup Fabrice Mola. Merci à tout le monde. Merci Nabatou nyonso. Oh, bado soutenir ngai de loin ou de près. Maman Mimi Malongi, je t'aime beaucoup. Merci beaucoup à la restauration. Merci beaucoup à William Saela. Merci beaucoup à tout le monde. À Lenny Bidens. Merci à tout le monde. Batou nyonso. Oh, on a tangi na, on a tangi te. Je vous porte à cœur. Je vous aimerai toujours. Je serai toujours là pour vous. MJ30 de Master Voice vous aime. Rosette Loé, big check. Mais siko elo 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 na nga nayeba, elo na nga nayeba. Tempo. Elo elo na nga nayeba, ntango obeti kaka tempo tempo, noki Bercy mwana. Mais siko na nga nayeba mpe MG30, est ce que ayokaka ba album Nabeti ya générique, hein? Ya ba obeti mpe générique. Générique, nabeti générique. Animateur nini abwaki? Oyoka Abdallah. Boyoka Héritier. Hein? Boyoka Abdallah, boyoka Héritier, boyoka Joe le Mystique. Joe le Mystique. Ah. Wana siko ba animateur ya MG30. Ah, yanga moko. Ya sachet, hein? Ya kata sachet pe nga mumu na fungola. Ofungoli masolo. Voilà. Mais siko na nga naloba, ndenge oyokaka ba musique mosusu ebetaka mingi mingi, nayebi te so oyokaka yango. So, po bino ozalaka bomwa batuni yo. Si, si, nayokaka. Oh, nayokaka nanga Miriam Makeba. Oh, nayokaka Kumbagialo. Mais siko na musique ebimi na kini wana, yo mikolo ozoka nini? Ozoka nani? Eza ebele ebimi na ngai nayeba nanu, est ce que MG 30 ayoka? Na kini kaka to na Afrique? Te, ngai nasolola bino bazeke te, bazaïrois, mpo tokabola, mpo otangela ngai Pierrette Adams te, mpo naboyi ndo bimita Pierrette Adams ya bazaïrois, ya bazaïrois, baalbum ya bazaïrois, banzembo ya bazaïrois. Ozoyoka nini? Nayebi ke vie na nga moko ya bongo abetaka Dame na Eva Carré, Nzoi. Est grave. Nayoka Nzoi. Nayebi ke nani yango, Mambila Bel mpe abetaki Petit Quartier, alataki mwa genre. Alataki mwa genre ou bien alataki sexy loka petite sœur na biso Grâce Mbizi oyo abeta neti Grâce Mbizi. Mambila Bel bona moto po mare abi akotika bino te, sexy ya Grâce Mbizi bima dongi. Te, wana mama te, wana aza mama. Biso bacamarade na biso, baRihanna, baBeyoncé. Mais na sexy, na sexy abiki mama wana ekozala te, bozwa mpena. Non, mais aza na sexy ya Grâce Mbizi. Mambila Bel azalaka sexy, sexy ya genre na ye moko esalaka bien. Po masa nanga Papi Mboma, niveau ase retrouva jour wana, nga mona otala émission na olala na koseka, naseka fort. Yo soki olobi oyoka mama Mbila Bel na bongo na Petit à Quartier. Ah ouais, excusez biso, otale kuna so na kati oyibi ye mpe mwa bamayele kuna. Bato bato babimisi. Oki bainti Mambila Bela okota lokwa tumbaku bondeni oyi makambo yango kumeda de l'arta. Soki atolobi Mambila Bele iti, omoni ke eloko ya mokolo keba na kosiki bota MG 30 wana Mama Mbilia Bel te, oka mama Mbilia Bel. Mon amour, tu es dans mon cœur. Ah, tu es tout ce que je rêvais. Wana azalaka idole na biso. Nayoki mpenza. Mambila Bel azalaka na plus rien à prouver na musique na biso. Deux fois te. Donc idole na biso tout. Oyo mpenza napesa. Donc ye aza nde mare, azala nde wana. Ye totike na kota na mare na biso Mambila Bel yayo yango oyo, respect ebele. Sikoyo apart ye, ozoka suna? Fally. Fally Ipupa. Album ne eza bien. Asla. Ah, Fally. Yo olingaka mingi, namona meme na elobeli bokoma oloba neti mwa ndenge mo bazozoma banini. Depuis naza mwa moke ti ya na salisanga aloba soso. Loba na. Motu mwa aloba nanga depuis nazala mwa moke. Nga kuna yango molinga mikolo oyo naosala effort na na nzembo mo bayembisa ngai, basalaki effort ke nayemba nazozo te te. Mais bon, na comprendre ke bato ebele bamolinga yango, balingi yango, balingi bakóma na yango. E so nazalaki kobuka likolo, linga okóma lokwanga. So ozalaki awatambi ya aveugle, linga okóma lokwanga. Omoni makambo yango, donc mpo elalisa bango mwa pongi, on dirait. Franchement. Et puis album mosusu nini nayokaki? Flèche Ingeta ya Wera. Ebimi nano te. Oyo wana oyo eleka na Trace TV wana. Ah oyo ya générique nango ya, comment on appelle? Eza bien. Single. Obika barumba to banzembo nini? Nyonso kaka oyo mikolo. Ferre, Ferre, Boîte Noire. Boîte Noire. Nzembo nanga Match Kwata. Okosala mwa vocal oko obi nzembo na yo Match Kwata, mwa vocal moko ya moke, Fabrice Mola se retrouve. Ezalaka nini? Bapetite ayi ese soki nakutanaki na Nzoka ya vana ye molelema o botele sava azali molelema o alenga mbongo nakanaki kobala yanga mbongo zibotoboli sentiment mpe nayoki te bizu nazwaki na compte ya bonjour enga balenga. Bale na 24, mais ici c'est Paris, mais j'ai 30 yeyo bosentir ke Match Kwata abini mwa ndambu, mais na sentir, na sentir bon. Bango moni ezalaka boye, soki oyembi taka mwa bo mwa ya Ferre, bon, wana part na ngai ya mwa équilibre ezala, okoyemba mpe bora Fally. Nayemba yango chaque jour, nayemba yango chaque jour. Ya Fally. Nayemba yango chaque jour, nazala ngo chaque jour, donc nayemba yango chaque jour. Mais sikoyo okoyemba yango chaque jour, bamibali wana bazobina mabe. Album nanga moko tozoya fona nsama mwa boule moko na na nzembo nanga nalingaka mingi, Attente. Attente. Nalela yango danger. Salata mwa dimiko, ngai na ngai mo nzembo mwa mobali so mwasi ayembi wana oka yango. Papi bango baye balobaka ke bolingo ezalaka te, oyo ekwelinga lelo eza nini? Nakutani no motema na ngai ebouge nga nakola na ngai yuma bafami. Osentir maintenant ke akola ne yuma, ose retrouve na nzembo wana. Eh, ose retrouve ye moyo. Non, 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 c'est bon. Eh, c'est bon. Et puis euh, nani susu, nani susu bomebimika yango wana. Bon, Lacoste oyebi ata plane moko te. Ah, moke ntonga akoya kofashe mpangi. Te. Yaya, oyebi ke motambo ekangi bango a circulation my foudre yayaka na babiloko ne. Mo ne kaka tonga ya na liboko, voilà. Tonga, tonga na. Sikoyo na miroir nasangisi babulu wana to na kati na miroir evandi. Na danse ke ya kafu kafu bo bamibali bazobina. Non, après. On dirait bon, soki boyi to tolanda bango tu toya osisa bato tu bon fe karma pa olingaki te. Ah oui, nayokaki, oui, nayokaki avec la, sa chanteuse, nayokaki kitoko. Tatiana Cruz. Kitoko, mais bon. Oyebi? Kitoko, oui, nayebi ye. Aobwaka bien. Très bien, oh. Félicitations. Très très bien. Très, très bien. Andimi Tatiana Cruz, donc c'est que Non, ça va. C'est bon. Ouais. Bon, masolo kati. Avec Kamapaka nde. Ndenge ezalaka kaka. Vraiment, ye moko ayebi kaka. Bon, olingi okepa Karmapa? Te, ye moko ayebi. Ye moko ayebi. Nasengaki ye nzembo, mapiaki nga te. Oh. Aboyaki na ye. Le Karmapa, mais jasengi yo nzembo, aboyi na ye. Moto azala na mosala na ye, ngai nayembaka kaka. Sikoyo Nzambe apambola ye na voix na kokoma. Nayebi nazwa ata aboyi na ye. Esala nango lo te. Miroir ezoya. Masolo. Nzembo ya kitoko, meja akomi o wapi? Basi ya kitoko ya kala balingaka basi ya kitoko ya sika te. Masolo kati babi chaud dedans, chaud dehors, chaud partout. Kumbeda de l'art bomoni sosala pulanganda. Basi ya kala balingaka basi ya kitoko ya kala balingaka basi ya kitoko ya sika te. Mais baproblème orange Smith tosuka nango wapi? Allez, bango nde bamare oyo totikali na bango mpena osentira ke ozwi moya mopende mpena yango vraiment ozwi mopende. À suivre, check ça, check ça. Napemi no to bambote. Donc à suivre, tokutanaka na miroir babiki talatala.